Tolobela sikoyo soki na second conditional. Et l'autre to retenir na second conditional na anglais. Soko zolobela second conditional eza muto azolobela likambo eza réalité. Likambo eza solo te. Eza imaginaire. Donc soki oyo elobelaka second conditional ezali soki oyo ezali solo te. Ezali nango kaka makanisi. Ezali nango ndoto. Formule nango eza nini? Formule na yango ezali if to soki obakisi verbe na temps passé simple et puis ekopesa résultat. Résultat na yango nini? Oche would, donc verbe auxiliaire would. Mingi anglais salelaka would, mais okoki kotia ba auxiliaire mususu lokola could, might, may, ba auxiliaire wana nyonso okoki kosalela yango, mais mingi salelaka would. Would ezali pe likoki plus verbe na infinitif. Donc verbe ou ba corriger na noté ou baxi infinitif. Donc would plus infinitif. Action ezali if plus passé simple. Résultat ezali would plus verbe na infinitif. Exemple yango pona comprendre, mais liboso to soit exemple bomba lisusu eloko na makanisi. Ata tozolobela passé simple awa na second conditional na makanisi tokobanda kolobela likambo eza na présent to na futur. Eza un peu étrange hein. Eza mo muke ya on alobaki na anglais soki eza mo muke mikakatano, mais nazo simplifier ngo penza pour bo comprendre. Tant ozolobela soki na second conditional ezali ozolobela sikoyo pe na tango ezoya, mais tant ozoloba ozosalela passé simple. Par exemple, nazo pesa exemple oyo pona ko faire comprendre bino to ko sunga bino bomona second conditional ndenge nini elobelaka makambo eza solo te, eza imaginaire. Ya on a ça na pesi exemple oyo. Ngai na betaka loto te. Loto na betaka ngote pe na encourager muta beta loterie te. Eza eloko oyo mpana nga ekosalema te. Mais nazo pesa exemple oyo pona kolobela likambo ezali imaginaire. If I won the lottery, donc if na verbe na passé simple. To win ezali won na passé simple. To win, I win, you win, she or he or it wins, we win, and so forth. Mais passé nango eza nini? I won, you won, he or it won, we won, you won, they won. Passé simple. If I won the lottery, résultat pesi nini? I would, tobaki would, plus verbe en infinitif. I would buy a mansion. If I won the lottery, I would buy a mansion. Mansion ezali ndako ya munene pe ya cher. Donc soki na gagné. Tozolobela passé ne na lobaki, mais na second conditional
atoche verbe na passé simple mais na makanisi ozolobela likambo ezosalama sikoyo to oyo ekosalama na futur. If I won, eza nango passé mais na oloba nde sikoyo. If I won the lottery, soki na gagné loterie na kosomba ndako monene, I'll buy a mansion. Habite so bozo comprendre. If I won the lottery, I would buy a mansion. To buy ezali kosomba. To buy kosomba. I would buy. I buy. J'achète. Nasombi. Nazosomba. I'm buying. J'achète. Nasombi. Nasombaki. I bought. Na passé. I bought. To buy, kosomba, donc infinitif, buy. I would buy. I could buy. I may buy. Would plus the infinitive form of the verb. Would plus forme infinitif, ya verbe. If I won the lottery, I would buy a mansion.